Bonjour à vous, les fidèles abonnés de GPS TV Show. C'est un plaisir de vous retrouver, mes chers abonnés. Ndenge to misana ko sepela, ndenge to misana ko teyama. Lelo dorka se fait la mémé libino pasteur John Lité a pété oyo a sepelisaka biso biso so to bénéficiera vraiment na mate na ye to jeunesse pour to moni comme kindi moi qui to communauté le pasteur John a côté à biso pena côté à ba jeune à côté à ba parents à côté à bana. Bonjour pasteur. Bonjour ma sœur. Boni. Qui te commence? Ezo mona na kaka. Na base. Vraiment. Pasteur toi qui va résulter ou t'es kobima wa bien que nous se bimi na noté mais to moni bande comme sous ba CP bande comme sous be bazana na tante mité mezo beta beta kaka amoko lo bela bango pendani pasteur. Te bon ko sepela wana eza ndenge zalaka kaka moni. Est-ce que muto azane sengo ce que sengo ye asepela kutu mingi ba sa su sengo kende libo boso. O pasa na passe atasa likamba kufeli to susu zo soi tango kutilika mo ba bete sekisi est-ce que ko sekate ko seka ko sekana eza ne sengo neti ya baninga te pe sokaneza katikati ndambo eza mabenda me komi mala comme le sengo me mélanger to comme na période moko Congo comme le roi na manka diplôme to zo betela tolo tozu oui batu bazo zo poto so na bi ke mabe na ko bakona critiquer bango po ba futi minerva bana bango basani bazo mais classe à tour eza fonchiki bam na zeb souffle classe à mikolo classe eza rubeba kotanga ezaka kombo moko mais ekendeli classe moko mais tangele lidi différent place aux difficultés komi amburi me koma makasi andanga bien donc c'est pas que tu na bato batanga ka kala baso ba diplôme té moni papa biso kala c'est ba lumumba bazana ba jeune ba sele indépendance yana oui ce père atenga komi na 4e primaire mayele wana était mukia kozwa eleki ba o ba komi le peut-être ba universitaire ana lobby na robert maliba ko bato ba vidi ba ntiko ba venir passer à jaloux mais si on a vu qui jaloux nanga na travers on a expliqué nenge zo ken bo pesa nga raison comment ba na université o bazana ba classe likolo so ba so kana balabala ko lekata ba voyu na koyemba parce que sika boy ko zo bakela batu mongo boy na bokeli batu te na zo peso ba critère tant ba lobby malamu faut contribuer malamu bimisa malamu tinga so tisuka landanga bien na ko biso vérité moko bana lelo ba ozo ba diplôme soko tali ba jeu diplôme oui ba sepeli mais zwa muto diplôme wana tchaye na place diplôme ne ko kani tchaye na musalo komona kezo concordé te bo seki ba voyu ba zo ba batanga te or ba voyu kutu akoza la voyu na mobulu mais na comportement ko vanda za voyu ma zo respecter ke mukolo yeyo mais batu batanga soko ba zo place ba za ba sangisa maile na bango pese intellectualisme makasi po sunga batu buzo bande bimi kutu ko yemba na ko lekata ba voyu na so ba no makambo na zo pese ba critère sikoyo nani za base makambo nyonso ezo ya wana toki exemple omoni place oyo kolie eza malonga te na pesa conseil ndako bana batondaka te ko pesa bango bikila makasi te bakota ndako ya 20 o pesa mo makambo eleki bango kilo soki mabumeza kokoka te poko tanga bango zana manka o kota bango lo ya ko gangela bako yoko na ko banga mena kati bako zana manka poko tonde komi compliqué yango mena ba chaque fois ventre famé na point d'oreille ngate mena lo bato yoka pesa laka siko na pesa conseil pimela mwana bilamba sika pimela mwana ba promesse minene lala na kikuku la likole toko mais droit ya mwana ko banda tongo tipoka sentir que papa o na tondaka mwana ta tondi pondu ya pamba ko telema jamais na porte ba fazer pour senga te za sola soso pour libumeza ko to akotonda na to so comprendre so na makamna lo ba wana ndo comprendre que biso moko to poisi makambo bebisa biso peto ko sa ke satan mutasali boye so ko yokinga bien toke malem omoni ngana ko futira mona minerva ya malamu to ya mabe uniforme ne ko zala kala mais ceux qui va mettre to tangise malamu ata na classe na simbi mona na tangisa ete mona ko sana maele pe na classe ko mata ko te ba ko tena musala e ko simba lelo yo classe soko morning bazo kendela manka motei ye moko ada na manka oui manka motei déjà zo tangisa barrière pensée ça na souci bana bazwa te faut ba doubler pourtant on sait ba mbongo ba bank ça ba point tant ba pesa ba mbongo andaki na ndoko fufa bana ebimi tala tata mola kisa futi ba nyonga ma passer parce que pa bana na école na so ba no makama mike so yo kinga base biso moko to détruire biso peto ko sel ki satanda BBC biso sata bima mabe pas ko lo masimu mabe yo momto to saka na mukile tali sata te so que ko na li nda pointer habite so zo comprendre mo ngamba ya ngoma na zo so que no to li apete foyoka fi eza yonanga pourquoi tu fais ce privilège na kotangisa mais to tchola makambo ngo futaka bien te mais so tchaba na kana nzela ki baki no koma lobi na pays oh là là n'habite so na kemala na de cortiquer to na kende na ke na lobi boy yo le makambo kotanga lelo zo muto si sa classe neti diplômé chaye wana
Si on a bien français, on va français, pour français, on a pas et il y a un avion à bateau. La tête sur dans anglais mais maïele nanu ya que muta tangelela soko tchepe na musalango et aussi mbati. De muta tanga soko tel makambazo sala koleka ta voyou atanga te kutakoza na respect ko to se buzo bana ko sala place ba yebiete mais place ça faut dossier. Na so bana ba vérité. Lelo soko tali batu batanga ako gérer compagnie bien. China ndako na moi ça zo gérer ma vie. Mais voyou bololé atanga te quoi pasalité mais que d'autres ba bokilo kanga lupangu te mais ndenga mbaka ba bokilo ndire mutu moko kuto bani mutu azaka voyou ndenga mbiba bokilo na respect seka banga ba bokilo pas pesa bango respect pas kandidater ka sa mutu mabe or azaki voyou pour caractère ndenga kutana ba masse beba mais na kibo moto ndenga kola chez bango tatanga te civisme oye sangi na Congo civisme ça avec na zo manquer mais oza mukolo fona pese respect mais badming batanga lelo yango te au moins na bana classe bati uniforme ba blebo pexi mo likamo ba osala ba keko na ba wololi yo ozo comme bana ba wolanga ba la uniforme or uniforme signe respect ba finir Congo ba bango même quand ba ministre na munoko o evanu yo mo to koti confusion place musubo kangi ba shege ba seli kamzo kande bana classe oh là là na pointé te na bigaka yo yebi na te ça comprendre yo mo na zeso chez maman OK difficulté à nyonso bazo bana botutu na ba famille ou en foutema jamais ba mboka na biso to fana ba pays ils ont contribué pe na malheur à batu mingi ça pour autant ko yeba on le vit bien omoni ndé na kozana courage que ça musala ata salité ceux qui montent zo sala kuna zane senga zo corrompre ngate na makamba zo sala na fait na ndako finga goy na tel mutabimi 5 la ke boulot betere maboko ke challenger yeyo maintenant ba fouter na fait du matin azo ya azo sila ndoto na matama kuta azo singa nga chômeur ke baxela nga safana ke de matete na peut-être ça comprendre comment mutake kopa zimbongo mazaka na manka soko tele ko tunanga chômeur bitambola tambola ko senga na lekena na moi mbongo na so bana ba vérité or e bongi mutake kopa yena ta bula salita ta boy nani tango yena ngo na tele ta na fait du mois ata sombi loko te mais tango mbongo ne fin d'ici na ndako ta une semaine 2 semaines tozo damé likola mutu saka musala salité e ko tinga ngalo bina tuno sala ka kopi ni memanga tokende on a zeb souffrir influence monsieur ya ka partir ndongo zo sala na moni pene influence ngande na landio lelo e bozo tinda batu ba biba ba kendo luka ba kolukela wapi batu bazo sanu bazo futa maté enso ba no clair bon comme si na politique n'existe que o aza boy ya poto ndaza na valeur bon boy Afrique manka oh na Afrique so za boy no futa ba mbongo mo ga ndenge salaire batu zo zande ba ko eselo wana mais muto aza boy na poto bisala sa mo papa mbongo na so sala ngo 1 mois 2 mois 6 mois tanga ko ya côté a payer voiture auto musangana ke makolo bobini lipambole landi ye or ngane métier moko baboy ki boy na ina poto mboka kitoko nde pese valeur pour futa malamu na stabilité ya batu landanga bien bokwe sa mapamboli na faux poule or pesa kura de pesa esengo mingi na bato bazo leka na période ya danger mais bazo ko s'en sortir pe bazo vivre wana nde ba challenger vraiment parce que le belo comme important ta le beli likambu ya baba na classe bazo banga te tout mais parce que bat mingi ba lo barake ba papa wana mikolo wana bazo linga kotika ba poste te bazo tika ba place pour na ba jeune bazo ete mais ba jeune nango to moni ba uti ko zo ba examen d'état face à soko yoki mam bazo bimisa ba biloko moko to ebite ce que wana eza ba école bazo tangisa bana mabe mais kasi on a le but lelo soko tali ba diplôme en tant ba fait kalanga bi diplôme exactement ba pesa ba fufu na mutu ozomona ke mutu diplôme azo sepela esengo ke non chiki ne fungama chaque mutu akuta ne penda université no ezala wawa tanga aussi zo zala bu lelo ba to mutu tanga ba diplôme kaka place ba joli ba diplôme ba besi ba sango ba ba chemise bo ba so ba bilo ba tricot ba ni ba pasoli a commis 51 na 62 64 tala bango partir wana ambiance bazo sala comme si ba yeba ngo kala ba bomba ne ba bimisi ba dona ngo azo bano makambo sérieux comment mutu musu na ndako bondi makateka komela masanga même ko la diplôme soko taki utende place azo langwa na ba robier mwana mobalo na mela kaboy mwana mwasi amela kaboy apparence nde so tromper biso mikolo yango mona zo pesa conseil au moni période en Afrique surtout côté présent pour mon rôle à souka en Afrique to comme soko moni mwana mwasi mwana mobali à s'en sortir à monument na bisa za pétété et ça grâce d'abord pour période de ça na batu batanga te challenge ça quoi ta peut-être ça vous comprendre batu mingi pe batanga nchiki oyo basako basilisa ba otimbela ja kongo ngi zokendete oro batimbela ke pesa na manka misale za te baliko ba kop moko mike na tande bomba bango nanu
pour na mikolo balika na période de mikolo makambe ko simba babenga bango ba ko sala place ba salaka ba kangi maboko oh nous on est des intellectuels ba ko pa biso to ko sala te boko sala te na période de crise boko fana ka ko tonga ka pays na ba to bali siko o ko vivre na zo mana makama miketala moni période yango moni ba courager ba leka na nchikite ba to pesa solution pe ba botoli biso basi pe bazo sama kama minene na bagbar bozo kanzo ko bande ko potoni ba pesi bango mbongo te ka bana ki sasa ba kola na challenge o bo finga bango bazo bande bazo kende ba copton bazo na solution mututu mayanga comment muta cravate ke na français ko kitika ka TV ndako nzunge pela ka te mais voyez mo ka fana na kona ki kuku soko tala le kana tuko lemba mais tena ndako na suka ba tutu ba kenda ko soko kanga masine so ipo bazela fufu na po quoi sakana yo au challenge n'habite tala na oye biso ba vérité ya moni perdre so ça na kuda ito ko ya manka nga mikolo so ke na cravate na ko checker yo ko la nga français te so kuna na ko tala voyez so ça na ma technique de guerre comme ça 100 francs chéri yo yeyo OK mabale komi ya solution baba voyage kenda poto misa français na munoko quand dit baba comme c'est na poto sakana vraiment parce que le vélo moko le vélo moko important mais parce que toi avancer moi muki to kende toujours kaka na marambango ya bana ngo ba jeunesse na biso moko apoto atuninga le bitine ya biso non parce est-ce que na Congo penza fille à 12 ans vierge de la biso et on a biso on bien réponse c'est ça de droite mais bazali tant bazali excepté za ngakate mais to pesa bango fautité soki bazate to ke malembe au moni période to sanango bokoma na système on est de sawa so moni mutaboti bana ebele oh aboti ebele pona na so mona crise ya Congo te non na muto aboti bana na ye na nzambe na kufuni muninga ba document nzambe nda pesi bana soki aboti bana 12 15 20 30 combien 8 6 soki nzamba ndimia za la pauvre ma pesi bana bino bo juger par rapport à quoi bino ne bo bongisa place o bazaleli po balongwa na première cause pesa biso dégâts au coup ba nyama ba koka par rapport à biso me ba nyama basambela kate batanga te me babi ko gérer loi wana toke malem ba nyama na zamba so tel documentaire kende ta le lotala pour remarquer na moi mpaka sa soka zola tala munene mbolo kwa pembeni mpaka sa moni ke mbolo kwa côté na ye akopisa longi pembeni na tike le place sani alia tangu mbolo kwa zolia girafa ye ngulu ye nanya ye makakwa ye pourquoi ba bundaka te babi ke toza na place au biloko sanza menda tia oya tondi te ko ma tongo te toza na dégâts mutu mtulia na ndenge na yo soki komi na butulera rolala bampaka sa bafandi bambolo ko bakoti na kana bango bo violer droit o exact domaine na biso boyeko luka nini okepte bagarre ko mako boma bango comment nyama ba lo ko pesa muninga chance na moyo eza biloko nzambe to bunda te me na butu ko leka na périmètre na ngati comment biso batu pona ko pesa lo ko tshaba ninga kimia bomengo etala bango mais droit ko vivre na pelo ko biso tozana bango ko likolo na bango to facilité kaka comment congolais pays to ko kenda te za bitumba so ko mikuna azonga kate ona bongate me na fandeli ka bana pona monifier ça stable comment to ko tshaba tu kimete na besoin premier numéro 1 ko lia est-ce que lia c'est quoi comment na bamboka mususu ba bomba ta mususu 50 ngombe po babela ki babombe baki na mai mais biso awa pona ko pesa solution na base numéro 1 to lela est-ce que to le comme ki momba lebele te Nigeria pas mbele kabiso mais comment biso na pays nyose tika to maloko ba l'échec mais peut-être tu na bikutu bomengo na tout le monde makamba kala to tshepembe droit kaka ko pesa baninga chance ke na ndako bazanga nyose me côté ko leza na c na on a pesa ki chemin na baki makamba Congo tika salaire à journalier na 1000 francs tika bien armé bobo makaka 0 ko bandana seti likolo c'est tout so baninga ba 0 makamba changer 0 latini quand on a le chaque fois bombo bandi na 100 francs so ngoli 0 komi combien 10 francs so kabeli mana 50 francs so ba combien de bombo tena tuni combien de bombo ça kanango 5 bonbons na kosi ticket ça combien 500 so ngoli 0 combien 50 francs so kabeli mutu 500 ça combien de tout la ticket du tout bo facilité était est-ce que comme c'est patron bo longole na besoin numéro 1 oya kaka batu nyonso ba longa na 1 eloko ezangi biso parce que ni wana ko za motema mabe to bombela kango nani to tikeli nani bambongo ba chaka na banki ba pesa ka nani na mona mutu moko ta kufa ba chana 3 cercueils pour bomengole ka na cimetière ala ça ba ange ka ki prêtre n'était pas comprendre parce que pourquoi vous la jeter pour repasser ba toute stabilité aux la laisse mais ko bongeza makambo na bango oh là là pimelanga bomengo ezala courage na luka mais droit payer lokana na carte électorale na kuta kimia fufu so so comprendre ngandi base to comme si ba ya ba o ba goigo non or tous les congolais sont vivre na Kisasa faut benga courager misale ezate ma so s'en sortir so foutre ça na moi ça tient mi pas vivre c'est pas donner n'importe qui hein zo ba jeune to ba étranger ba tika na mbuka libanda tcha bango na Congo des semaines to kute bele ba mi djembi sakana challenge à quoi ta base retourner
nzaki moya na pour la barre ça to bimata na premier tour donc ça paye ma seki là tous les jeunes qui nous après ça que na ba coup de tala ozala masi mobile to bataka pays mo to vivre na conjoncture manka otali budget ça ti mitala ba te besoin gérer parce que comme muto so vivre ndenge nini condition à vie on va tout monsieur Rosalata mais on peut se conseil to tika ko critiquer ka ba tu c'est l'opposition vite to kuti au moins mo comme c'est ça boy au moins nzambe ndanga bien kolo mukila ina mututé biso nde to kotsa parti pri à partir de kokabula ba tu c'est Laurent Naran selon de to moneli ba bango exemple tala banyama na zam ba fourmi bazangatina c'est lo banyama misusu soko tali matita te muke bot matiti kuta zana no bébé ya matiti sala ki fourmi na mula nanu kuta qualité matiti ya bébé ali ki fourmi na mulai nanu kuta ko mi jeune matiti te petit matiti dale ki fourmi soko tala ba fourmi ne ba mona rate bazaka na seme yeba ki ba fourmi pe na quartier na bango so ba boy ki ta lui afanda wana lui afanda rati oui bien ou bien ce qui lui a afandi ça pèse à tout na conseil tant ba rozinga te corps étranger a to lingele boule tant ba rozinga le ausani akimi na kolosa ma quartier na balinga te c'est que ba révolutionner na te so comprendre pour un peu ce conseil et puis et là c'est que tous les mutunom tazana catégorie via challenge na yi comment so moni mutazana mbongo tafanda ka bango tazo futa na kikuku bobaka mamuke za mfutema comment mutu so moni kana mbongo nzamba yebe mutabonga yeyo bokotsa ben filtre makambo ebele pona mbongo bomona pese utate mingi ne beglise ba kaka na mona mutu alika biso na mbongo na miso bank sakazana ba voiture ba jeep mais poussa pembe na efanda makamazana ngo passe au mobola zo mona ngo pete so comprenenga comment libala mutu mbongo sombela masi mutu comme masa kiminda ndako comment pekera lesa masi mabe mais masi tinga matile lo mais bakota fiti maboya kanga te schéma Nete so comprendre. So qui calcule au timbre. Comment moi na colonne na 1000 kg nyoso malade. Comment moi na colonne na fufa diata ma poto laisse mais tala moi na santé. Même ne langa saka na tolo polele po fufa le kama sangu mana na mbezate. Tombola moi na kilo ni tisaka sima. Kilo e uti wapi? Pese moi na kise kilo ko bukana. Tala moi no. Mais c'est quoi la biographie na ni miliki ni phosphantine. Wakaka masangu diata yoko ba parcours moi. Diata abanda fufa na 2 mois. Il y aura parcours de palmarès. Mais t'as la moine, ata polimbu la belle raté. Papa ichuni. Yo gutala, mbogo foye ba challenge. So ba j'ai tal, non pas ça ba pétal. Le sexing assist. Vraiment, chers abonnés, nous évoluons. Je vous rappelle que vous nous suivez en direct de GPS TV Show. Tozana Pasteur John Azote, Pasteur John Azote Katanawa. Et Bisson se bénéficier vraiment. Nathalie a pété Azote à Bisson Malembe, mais Tozazo Ben de Bisson Matoi, Tozote à ma pasteur, nous évoluons. Tobande Kolobela di Kambouya, Mahamba, on peut qu'il y ait la virginité, parce que ça la peine passe. Et ça, il passe une décommande, on a pas le maman n'a qui n'a Kinshasa, mais moi, on a 12 ans, il y a numéro d'anga et pas un aya beninga. Moi, on a 12 ans. Et ça, difficulté, t'as la coca, tout le monde difficulté, et comment on a une longuité. Difficulté, ça, na Congo, faut tout le monde a base numéro 1. Calcul, on a le bawana, tout le monde a besoin numéro 1, on a tous ça va tout calme. Na ebisio, tambola RDC mobimba, na ebité surtout précisément na biso na Kenya. Deux autres, la famille, monsieur Sundogonanga, yo, mon famille, bobimi, na tongo, maman, je peux sabino, neti. Mbela neti communiquer que abo bimi bo ndunde zali même tumta luka fufu jeune fille wana 12 à 13 ans à quelle classe bo pesi communiquer que luka fufu luka longo wapi et là c'est que kende comme mobulu mais na stratégie na ko ba schéma et puis ko lingaka te na bana makamata so zo kanga o comprendre nini makamna loba au moni difficulté côté na RDC et ça s'aggraver kaka Kolanda quelqu'un d'ako bébé tarato toka balekate talaka majorité population vu autozanango moni population peut telle mais ça petit peu pende batia base nani so tena Congo batu babonga sur 100 toza bagoza la 25 ou 30 70 biso tu batu ba manka tozo vivre na challenge ba père na biso mingi bakendaka misala mais ba futa marate ba sala ni est-ce que kobota mane beleza di soumo to zanga mon avis maintenant la tête on comprendre si makamna lo ba zabo moni so yito fan to beti analyse toza na posa penza ba chiki susute po français na anglais lo bami na Congo na ebité depuis 1960 il ba gros mot changement ça ti to mi na posa bo lukata zoba illettré o atanga te bourrique mais azandi mutema malam partout ba ko chai même affaire ko se na moni muto te modèle ba di ba chelinga muto au mela on a so ba schéma fait di melanga
ene ya Congo eza sous satana te biso moto mama be na biso mo ngana kolela bachanga place na pona zanisa soki na koche kumloka place lukumu avant na fungula chiba tu ba sepela fo ba adorer ngani tina komi mukonzi misongi yande ngeni foje na ba na shima mais est-ce que tu as un mutu moko za souci bo mengo te mais souci ba tu ba pesa raison que to soki kimia likona yo à cause de la sauté même si ça t'a causé monter ma ben en uniforme ya nini ça t'a ça ma be pratiquement et que ba mutu za piringa so na nyokole mingi kana ngebe e baby faut ba comme na loba ni faut makamto sala on ba ke to leki même ça t'a mo na makamala sa biso ça t'a l'acception mais sous modisme to comment na ba 90 to 80 wapi to doubla tala on peut se conseiller moni tous les Quinois méchant à l'angane kaka. Oui, pourquoi? Mouta kuita longo la souci ndam. Mais les qui m'a raté. Sur un médecin peu comme le roi Batami. On va chaque fois toi affronter vérité. Toi tu as agi les catés pour bâtir ce cas, tu vas conseiller ce qui a foutu ma ton dimango rien. Timbelage zonga contrôler périmètre. Ndako ba lambité ko fanda te pourquoi tel quoi boboto. Oronyo comme na bitinda na buto la libumu. Sur fandi ti ba 12 13 et que ba mabukana daya. Bima tellement na quoi par balabala. Tous les masses autour sur le côté où il a été pas au côté de la dépense. Ce moni masse moi ça m'a lipa biscuit tout. Ça le top provoquer et puis telle la masse. Donc ce qu'on voit dans mon carton bimio termine na balabala. Masse moi ça na lipa ça na biscuit dans so ya. Cheka que le quoi robot nga tela. Mutani ngama solo ni. So ngara bal temps so rappeler no masse ngande niko ah. Tchana ngam ko la lipa. Pour ça lipo na masse kilo ko kata mukoko so pousse pas comme na kati. Tant so comme na kati le côté dossier ah bien ezaki bien un temps mata lipa à côté ma solo match obumisi ya monika le zande ndenge moko schéma vie. Vraiment. Ça la pratique aussi. Congo tika ko tambola kolela ba ko chola au partout même bande ko no propre. Congo ezambo ka challenge to l'été pangsa mo ko côté ba yebi ça ko leki bombo. Ma pe ce schéma. Mais pas stabilo Congo ko type moi mingi comme tina l'église comme so kek des ba kiti mso ta réservé pour na bat moro boye ba loi na tire za bongo mukile pesa ka raison na mutu ba mon avantage. Dans nos tambola te bo kimi classe bozo tambo moni nzeta manga za binote. Tambo bambara manga o libanga ne tout en manga pourquoi bozela ka ali abonga tikela bino manga nzeta ya ye loi. Ça va comprendre comme na zo ba loi na tire. Na banga kita poste te na tala rende fait faire kalonga na yela. Soko ke terrain équipe cause la terrain yenga te bale match kicho mais la pe morbi ma fa ba koselo ke bibale nzo rende bitambola tambola et bimi. Soko ke équipe tellement na poste ba bengela ki o sale ato moni bale na kankuna ko kende te so ba comme na côté na okanga fente tant ko hotel e bibale me ba so pese pasi te schéma ya vie tikala na coin ba chola ba seka za na coin na mukolo ko simba ba ko mona démonstration ko wela ndeli wate na ba no ba vérité nzamba bomba biloko malamu na paso bochanga ngone tikate nzambe tala so ba bengyo resira ko nzamba ko bengo na makamba minene ma élection na nzela mboka batali comparaison na balanité mais na suka kitwamina mingi babeti tolo babonga soko tali basale forte passe ba pesa bango en nord de la beta teke na sa patron na bonga te akuta na batamita malamu na famille basunga et belo so mona mota mo fingi zo bazo bate aza ye moko fabi misela ye moko yo pesimba na ye technique ya vivre na Congo foeba omoni tana bike basi msuba kota makele manamba mobile a wenze muta so oyebite mobile pa ko za zo batanga ka retard akutika damasi ne bache musuni likolo bano ba refesa baba tu baza bano balaki musunité mama ko tali kelemba orasomba mbisi po ko kabatu nyonso ya sopeli bana ndunda sana mobala zuka mo musulmo kali kiaba baboli babola chele likolabi ya biloko mobala kantoka bana balengo nzonga nde yaye yaye moko tule mbongo likelemba bano batimba mbazaka se papa ndelo ka musique ko papa o ninyo o comprendre il a dit que papa o to laki to uti wapi kwa refise kama mama tu n'as pas de schéma parce que nini payera que moi ça ko tali kelemba sa mobala yemba ayeba mobala manœuvre si tu biso mibala manœuvre na ko sauter keba na stratégie liba les apona bomengo tende mabana mituke kufate liba les harmonie ndebo fena mwasi klongwa na système mibalo bazaka uti musala ya tini mwasi masanga zomela mwasi na mwana batala ke lokwa ba supporter ya komi jouer na terre faux mwana mabana zomela masanga ti sukali mwana siko na souci masanga akoso mulangia pamba aomela orati mbele mwana souci sikiko papa zoba mwana ko beba van mari mwana ko beba van ela si na ba schéma tala faut même la kuna yakapamba moi si pas mon que la lingi ça harmonie tant yo tindi bien sombela tasi secret harmonie vrai tata sim ça ba 200 ba 100 francs et la si na lingi yo 100 francs que no bima mo pao oui obi bano ba papa ba pesa bango ba 100 francs ba 200 francs ba zora bigoga ba ninga na quartier te ba ko la galère on dirait ba to bana ba garde corps pour mukem kaka sombi biscuit waka kateranga ko pecha ita tindika kyo na machi pecha oyo na kosi
mwana comme na bagarde ko na biso ba chemin vie so moni mwana na bundaka le réunion so sim sakata sans fra bombo te abima ko yuma na quartier vraiment chemin ko kola weza base périmètre carré na place tala so yo kinga challenge omoni elo monsieur na beza boy moni période na peso conseil vie eza technique ya kopesa moko o babaka o gérer yo obi ko gérer yo lexini talaka périmètre ya temps à l'air match to comme na pongo comme la match yeba 85 minutes talaka bo pour la 1-0 bon na possible so sabi est-ce que batir na défense non bino so nata na attaque parce que pourquoi na biso tout na attaque yo kanga bien période ya to ça na titre nini zwango bomba français, anglais, portugais, famille riche, kombo ya. Dinga ngona scotch bomba na sanduku mngolo bonga bongo bimisi yango. Lero kota na kwata kangelo ngikende. Soko kola ina karcho babino ke ona matete na lemba to saka ba prêtre. Longwa na kende kisenzo kende matete kende yolo kende kote ba ibiote. Comme challenger, na kosote. Vie appartient au courageux. Soko longoli soni sans faire tira ko sangote. Yeso mona coopérer tali film sisi tisuka. Ela ngota konimba. Coopérer misuka na copie. Ate sali 2 jours ba foutite mo animba exacté coopérer ba delfa ke néglicité pas ça déjà challenger coopérer mon pays crisité na ba no ba schéma coopérer na herbe olela yo kuno sa ba tapage yango moni bato ba wewa bato ba wewa banani bazo bima na basi ebele pourquoi chaque jour ba mona rambo mbongo biso bata français ko c'est la pays oyo to so bota basi bana ebele na sima français zela de manyemesi la bana 13 na mwasi ko tanga mobala ko seke so na bongi na kuchona musala mwasi ko makotinda bana français fa prendre les marmites regardez papa il est venu yogoyeba taramboko foza tata parce que le vélo beaucoup important dans le bilika moko ya encourager awa est-ce que kota na kopa ngote kotiti na l'église pe to moni ba pasteur mais so pe ba tiki ba longwe ki pasteur ba komi ke ko kumita to moni te kanda na sima bi na filet to moni frère Michel ba kenda na podium même agomo yemba beda show elongo na église kope komiti to kendo kumisa batu na place nzambe pasteur ko pesa ka batu fotité mutu mutazana ka paro ya usana na biso ki partout ezana bato bazana nzela musu bana nzela te na o ya pengu fazo azonga ngana kotika la jamais champion kotanga makambo ba vieux eza kwata bagarre donc vieux eza ke yeba place aux ali pour comprendre le système de jeu na ko sauter omoni période to za oyo soko yebi to ko tamba farfoli difficulté tellement côté même l'église changer message mais matel le communication soko za pia quand li babesa makasi combien de famille côté rendre à partir à pia ka bato komoko serke enfoutement or enfoutement te pia ka msunga mona boya ko bima pia ka msusu peinde sana kakeche bisoka catch pia ka msusu na sala ka mafuta nga malamu te pia ka msusu ngana leka minene na ndoke bakopo benga ngate loko to kola famille to koya comme ngeti na lokumu foger non bana kama mike surtout période toza soko cheka moi si litoi na tongo tango lobika na koya na 16h 14h30 déjà yindi sana copie était so comprendre yango moninga babo kilo na ngoso be ko talanga na deux fois ka mapa na deux fois ka masanga na quartier babo kilo ba kene sengo ki mubala malunga yeyo so mutana za imbonga ko pesa na kosimisa ta TV était so comprendre na pesa ba périmètre au moni période ya période moko framen c'est pas la fait contrôle tant so baksa mwana 1 2 3 budget peut talka calcul na zoka 100 mwana moko ezaki pe to komi 2 3 na sala nini longwa na makama mike ko tsana ba challenge jangati na oyo ke na ke no fana ko te soko mela moko mi bale polongo ma bibi ko koma su ko be ba camarade ba célibataire te zana bango me dossier yo zana so ke na bango célibataire ata zongi ba cheke qualité abe bisaza ntoko cheka kati yo soko zongi sali ba bêtise zonga kama kelela mwasi na mwana okonimba koma ba fingo li kokoto mesale ke ekenge po soko sakani bale ko kufa yo kaba tiboko cholo ba pirio e mwana abeta kitelo ko bomba mwasande mwasa kimie boboto nanga ko spectacle ko chambongo na jende comme singa pia ke mutu fait ça là même fumer atangate mais ba calcul au bomba bana na ya poli papa ndinde sa pepele baton de retirer chaque mois on a biso compagnie engagé déjà vifo ekenge so là na mbongo za na valeur partout apesa ko respect pour mon na 100 francs zanga 100 francs leki no propre katelo lingala sakana kungu na lo ba no frère et bele ba kimé sur ba famille boko la place mo loko tangate ba kaboli bino yo makambazo ba na ndako na ngana ninga batu batangate ba ko talanga se fe bana ngoko bazo tanga ba ko leka bio na valeur on ko tangate menza makinela nga métier ya bala ya musique ba renyate keba ko tshora mutu na vite ko lata tikwa ko lemba ne pali ki ba projet za ko beba o yebi lobité na temba na lipa papa na difficulté mais lobby o mona ngana sapato danger mukidambe ba tala
na terre pété longola ekivoka kopesa yo moko faute toya koya bachanga kocha soki simite bakolongolanga tant que naza toke so mono fute basipate bakololi kotala bango te talaka coach soko tatiaka sava c'est que continue ouelema mais passe yango mpe yango na bandeko na biso misusu babite totikalaka na bandako baparent tati 30 ans tokanga makaka olobi mpe mabe te kotika na ndako baparent eza mabe te soki privilège ozana kikuku eza mokolo kozwa kosimba kobima mpe na longe tosepesa batike nakoki na ke ekoyinda mpe kuna okomisi tala ebele bakende bakoma koya balibanda so nakozonga eyindela bango soko okoki te kosala action te neti nga sokoli balabala ebala nga moko nanu nga lendi ti dimanche ezaka yo mpe na bomba nga moko bona koma de ne bosaka na vie tano ezokota mvute masa oyeba nga moko na so nazwi lendi bien mardi bien mercredi nakwaka lokola mwa mbe wa ntongo ti poko na si matamo ondire pine toboki nata bato na quartier ondire na bimopa na pays étranger 500 il faut koka faut que ba petit nga ba labila on comprend na ba no faut que ba petit nga ba na dit ça na ba nani ko comme ça qui banga bo loko ba chiko se na te ça comprendre non peut ça ba schéma tala vi mutu musu so komene na mbongo mabi ko gérer moi cité mutu musu pia quel menenga gérer moi so kam na ba no frère faut ça technique wana sinon te au CRL si tu ba jeune mikolo ba di copité alors mika na tonga ka te ki faire ndaka bima moni moi si petit je t'aime hein sakana avec sa vérité ko bomba moi si le permet il est temps il faut ça là c'est pas de n'importe qui so moni muta bombi moi si na tia ba ko na bana a maman ne lombe na peyoyo betele maboko face ça maman na courager sinon te on peut se conseil webi kombe ba kufeli bana ba ko sike famille na biso mabe kendo tala biloko bana ba biaka ça me basi musube ba memela ba tuka ba problème yo zo pese mbongo ole aider bino nyonso et des familles na bana na bino mais akomo ke petit ko pas na bango eza omoni so omoni mwasi comme na niveau zamba tika pa na bango basolana on a mobile omoni mwasi aiba ko zo engagement ko no pesa pa na bango faire faut tano degré niveau mobile balela bolingo eza moko mais catégorie charge différent vraiment si apesa na privilège na mobile ya yepo na ndako nende base ya vie chez bango comme le quoi ba pa akoboya bango te base ya bango mais oyaye et puis keba na mwasi au mobile allié 6 mois bien abeti bisolo chez bango te mais toi mobile komika pia ka 2 semaines mbanga ko si na keta la maman nzo ke pesa rapport na mobile combien de mibali basi la valeur na famille mwasi OK na fête boye bani baso bina ba simbi so bana balala na beti okoyeba tala to monango Ozo mituna me oh ni ba bilamba ba majorité ba longola po ba bina ba marié ba tina ba sacha vivre ba ko kitolo na makolondira entraîner je peux kuna kacha pembeni pusawa hotela kabana bani ba kiko toka na plateau biloko yo bazo tikelo fufa ki bakula masangu na ba Thompson e kauka kotelo ka kimbi o benga baleka masi ba kate to se pa kuku to so ya wa ti fete aussi na so bana ba schéma so ko mi bongo pa ba bokilo siliti tina vraiment bal il faut moi ça peut au respect à tous on a 500 francs so ibande ko ne ba kosika na futine ba nyongote bokoti biso na lera mabe mobala bimaki na dollar ke changer ko ya sima njo ndebo za piaka vraiment si ata allié tazana nzala zo sonse mobese ko ba pa ba ye il faut atala kitata pangu simba mbanga bimina ko secondaire to tonda tiki bilo luka kinda lokuta cha na munako et pour retarder et si li déjà c'est la bloc ba façon ko c'est ça ya bino pour le coup mon ndema et mat na za pese ba schéma mobali wana ko lando partout atoki wa pa ko landa ba mwasi nanga vie yeyo lelo basi na basa souté comment ba maman kala batanga te me ba géré ba ndako na ba bokilo mobali on dirait ba 6 université comment ba fille lelo batanga makasi me ko géré ta mobali moko ndeko mobali moko komi ndako rando enfin pas vérité so yo kinga base bo pesi confiance na ba français na ba anglais na ba android bo pesi confiance na mukila modernisation mais bo choli civisme ba africain bo ti ba vimanka basi kitoko na misu bien tiens na libala kaka ba mama kala bo finga bango batanga te bazo ba tiens na libala ndenga zo gérer ko kama ki muto atangela wapi na ba no ba vérité so yo kinga ko pianga raison to landa stratégie mukilité to landa ndenge chemin so mabiso omoni période ya omoni période période sa période moko il faut ko ça peut ba ke zala ekenge ko wele la ko kena lo yengete posa la concurrence na bato quartier okoti kuta bango ndengo kuti yokanga bien koza na stratégie teke soki okoti na quartier bofandi boswani na locataire muninga ke wenza sombi mikila yo poli kaka mobali pesa ngamba na somba soso okwa na manka na basolo moto basoso na mikila oza bokoka loka 1 mais na kolebo za na manka po bilombi biloko lokumu me na bana botondi te
moi na quartier no ba chaque fois moi sinanga lupango tozo kota faut za détecteur atanga na éviter 5 heures bima simba kombo tala na koninga komba so moi mutaninga komba seke moteki ye yo bande mbota mona yo na ngama akoko to koti no mbai nanga ata garantie ça trauma ko c'est ya 12 mois ay ba katana défi 4 mois na okima quartier te et ça ba mitambo zo kotana quartier pour bana bakola faut que ba schéma ko kolisa bana na yina moi ça sani ça mutateka ka poso ko sani mutateka ka to rupe to kolela wapi nese wana on est bien ngona so ko comprendre to la pète o tia vika kate o landa mato ite ba kosa mfutema ba pasteur rebelle bazote baza limité on ba la situation vinding zo tia ba ya catch ba komoko saka ki mutakango mama mfutema blocage non difficulté fait payer ça ngana mobile ngo to soigner tanto likamo pesa ki passer ba kena combien poliani na teli mobile kana kwiti membo na maboko ezate to la kanza chaque jour ko boningo risque na zo pesa ba schéma so yokinga base yango na pesa périmètre moko que l'aéro to komi et kenge koza bobota biyamba yamba te tala bano zokolisa bango vision mbale pesa kati longa na situation ko saka babona ne sangatina mobile simso ma 50,000 francs 4 nzungu na moto ndani anniversaire à moi na bosanga pe frigo ko bomba kaka lokuma ma fifia ko samali parfum banana tata tiens yo sanga mbala bona utala yo na pesi mbonga soso na kenda musala te na senga congé na fin de voir arbitre tala ko pesa nani bon total soko yo saka nanga vraiment Zamba Pambola Biso, nos chers abonnés, tous commis pratiquement à la fin, tous commis penza na souka toningi to kabwana biso na pasteur John. Pasteur, un dernier mot moi conseil na batu nyoso balandi biso un petit mot. Conseil ça va que to la pété mo base. Na yina batu ba pesa baninga faute tant ba bi charge mukinde zo memba baninga te. Na yina mtapera batu faute. Kolo mukinde kolo biso balobani. Bon ba sambela kate baza bato ça ya satan mate ya wana kimisi ba église mais ba pesa nzambe valeur or biso tuna bato ba sambela na bato ba sambela kate to za yana ya nzambe comment muta langwe na kwiti ba meme na pousse pas beti masoke ndena kina ndako na iba kite or satan soka moni mutu ndengo na ko profita bo maite so satan ko kiete se kaza ya nzambe azia satati na bano ba shema nyama lokola soso soka boti ta kimaka mutu soso soka boti akunga kufa pona bana panza mapapu mutaya te bana nanga comment sosa ke église ta ke bana mawa o bazong sala kete so bakoli soki sosa sana boboto ko bana mawa comment nzamba ko tika batu po ba prier te boti ya baninga bien faut enseignement yo faut bongo na mutema basela ka baninga ko mi presser lo la pe e yete boni boyko sala les et comme na bo fond ba do ta bible so kanyo na munondo ko tilo lava et ça simple livre yeba yo moni bible to mono munene lo kwa sandu ko banga te na kati saka na deux problèmes sala mala mutika mabe mais ce film ba exemple pepe ça biso courage kokota lola motema église ya motema na ba non frère eza prière munene to ko sa prière na buto bangisi batu na moi comportement mabe musa kokota kimia lo bakate na moi makamala malam tant prière to bi mutu mabe ye njo na vérité ye jida benga mama miracle makenda li felo mui ba iba bande bande tisuko mena kwa kota lola ke boza anglais ni tie baninga bien moninga jamais ne retia mutu danger potana mbeba okokwa na tongo tanto pona mi etinjo iba ngana kona bamboli banga te muibi so na fingo muibi bonga makamna saka kindumbe eza yango moko te so na fingo na bana ba vérité à vie soko kufite kanga munoko tala kama kamna musika soko moni pasa muninga ete ayo po devient là mais ko champion ko chola ete po yebi lobi na hote soko yokinga base to la pété à l'aise yo moni to komena suka nzama pambura na lela batu tout ba yokinga staff à base diembel yango ana limité 15 merina nzela tine toza bela do na zengu ndenga koloba tana bike on the monde entier bolela to la pété source yango yo ne zanga source kisimba ta ko la katema mutu ka même munene yo ko comprendre oui samba pamba na labino tout fort bango tele na pesi na yo moko tantine Dorcas na chaîne biso ya GPS TV na pesi ngote na Fabrice parce que ça na cameraman na biso na nisusu Shilde oui Shilde bambote belé na pesi ngote na bi batutu donc ils sont na bi tout na zenga koloba donc Chérie Blandine, gros bisous. Place au sabatique au chéri. La peste mbote na William, on va pas na 14 gosses. La peste mbote na Prince Murula, sans oublier Emmanuel Miyuna na Ohio na États-Unis. Mimei na Afrique du Sud. La peste mbote na Tola Pete Batu, tout vol ngarabiso. Tola Pete Yangoy. Monde entier ba docteur Akiba. Na Philippines, au Boloba Kito Bisoye. Maroc, Tunisie, au Grèce, Belgique, wapi partout. Afrique du Sud n'écoute Kolobate.
na ba province ba tiana semaki agoma ki kuna base Lubumbashi ku tuna habité Congo Brazza point noir hein donc nabi monde na côté na tangite yo yebi na kange bino ba mbote kwa koli na tindi we ko koka mbote na we leke munene diminuer we za muke mbote bana mike za ba pamna na la bino fema numéro na bo yebi 084 75 18 112 na 089 52 82 44 6. Vraiment merci. Merci beaucoup. Merci à vous nos fidèles abonnés. Merci Pasteur John. Merci à l'équipe technique au accompagné Kibiso. Est-ce qu'il y a Congo Batamaele Bazali Batamaele le quoi Pasteur John faut bazalara. Bino pe bato bolandi biso na banda ko que vous profitez pe na maele na biso pour que bino pe boko ma Batamaele bo bakisa moi en plus na maele na bino. Merci à vous ndenge bozaki et belé à kolanda biso. Portez-vous bien et continuez de vous abonner et belé et belé et belé. Je vous retrouve prochainement avec le même plaisir. Au revoir.